Merci de nous revoir encore en plus sur notre chaîne Canal des Sages, une chaîne ya biso nyonso tout, ya yo, ya ye, ya ye kuna, chaîne ya moto na biso moko, DG na biso moko, Ange Noir, Messavi, évêque. Merci na deuxième numéro ya Canalise. Nayesaki bino que tantôt Canalise eza bongo émission moko eza produit par ye moko de boss évêque Messavi. Eza émission oyo tobanda kolobela kaka ba analyse. Tozwi sujet, totie na mesa, tomeki mpe kolobela, tomeki mpe kosala ba analyse, tomeka kopesa mpe vision, vraiment mpe koyede mpe ba musicien, ekoyede mpe ba politicien, ekoyede mpe ba artiste misusu oyo papa makambo oyo libaku ebetela bango bakoyoka biso. Nde yango na deuxième libaku na biso to deuxième tranche ya émission na biso, deuxième numéro ya émission na biso Canalise, toleka mpe kolobela lelo sur la musique congolaise. Nayebi ke kolobela musique congolaise eza mpena emonene ebele, mais tomeka mpe korepartir yango na temps. Tomeka mpe koloba après séparation ya Wenge, ntango bakabwani ntina lelo, soki tokosisa yango mpe kaka lelo, pas de problème. Soki tokosisa yango te, tokosenga lisusu mbala nsima toleka bo mpo tolobela na yango. Oyo na monopolise parole na boyi na kopesa mbote na invité na nga Ange Noir. Papa, mbote. Mbote Dimitri Bongania, mbote na bandeko nyonso oyo bazwi libaku ya kolanda biso na Canal des Sages mpe bisika nini oyo bakolanda biso na bachaîne partenaire lokola Bongania Media, mpe na Planète Vérité, donc bachaîne partenaire oyo biso tomesana kozala nango mpona kocanaliser ensemble, mpona kopesa makoki na bato, tomeke mpe koévolue, kotalisa makanisi na biso bisika nini tokokende. Ok, merci na yo. Nasengi so merci na assistance ya le deux jolies filles oyo baosunga biso lelo, eza na bongo na Liliane Milolo, merci na assistance na ye, et puis Lucie Amonazo, l'étoile de la presse congolaise. Voilà, sans plus tarder, lelo nayambi yo po tomeka mpe koanalyser sur la musique congolaise. Parce que ya bato ebele balobaka musique congolaise eza bona, eza bona ghetto, ezobima te, tout ça, mais il y a eu des gens oyo batomboli musique na biso libanda. Bamosusu bazolobela ma bapolémique, eza polémique na kati ya musique congolaise, ezokoavance baartiste to te. Bamosusu balobaka depuis Wenge kabwana, bashite na bashite, baséparation ekebele. Mais sikoyo tokozala ngano, nalingi pene oloba pena tocanaliser ensemble. Voilà, tocanaliser ensemble, voilà le mot. Donc bango tokacanaliser, donc tocanaliser ensemble na yo séparation ya Wenge. Toyebaki Wenge basérie moko etiaka molunge awa na Kin, molunge na RDC, mpe bakongolo bazalaki libanda ya mboka na biso banoyoka musique yango mpe epanzanaki vraiment. Bazalaki mpe ezalaki, mais elalaki mwa moke. Wenge ye na ndenge nango na pivot nango. Est ce que séparation na bango, mpo na yo, makanisi mosusu ezalaki te esengaki bakabola, bakabolaka bongo? Parce que bamosusu balobaka ke eza yo mpo kopesa baanalyse, mais mosusu balobaka ke bavieux wana oyo bazalaki na bango bamonaki ndenge bapetits baokende, futur na bango ezala makasi, vomi osani topanza bango. Ete bavieux na, selon yo, baresiraki nini? Bapanzaki bango, bango moto na bango ekitaki to ekotinaki kaka? Il y a des fois déjà, comme balobaka quelque part, le malheur est bon. Donc na likambo nyonso, ntango ekomaka na vie ya bato, omona bato misusu baza baprofitable, bamisusu baza kobénéficie nango te, bamisusu baza kolela. La séparation ya Wenge, tomonaki ya des gens oyo basepelaki, et puis na bato oyo mpe esalaki bango mpasi. Mais depuis 1998 oyo ezalaki ya séparation ya Wenge et jusqu'à dater d'aujourd'hui 2020, déjà séparation ya Wenge esali un peu oyo nakoloba efongoli babranche ebele, efongoli babranche ebele oyo lelo tomoni ke musique congolaise ezwi lisusu pas, donc disons ezwi pas ya kobima lisusu libanda na mokili, bayeba yango lisusu. Parce que tomonaki bapapa na biso, baTabu Ley, baFranco, ba Grand Kallé Jeff, on a fait la musique congolaise ya kobimisa yango libanda, mais eza te lokola ndenge lelo ezali. Bapapa Wemba du même basalaki déjà comme tobengaka musique world, c'était déjà vers les années 2000, 2001 comme ça. Papa Wemba déjà asalaki bamusique moko oyo tokobenga world. Tomonaki bachanson lokola ba Show Me the Way, ya komona lisusu baya kosala Wake Up avec featuring na Koffi Olomide. Donc Wake Up déjà ezalaki musique moko oyo evandaki libanda, ekendaki vraiment libanda. Mais séparation ya Wenge nde esali ke lelo tomona jeunesse ekoti lisusu na musique, parce que musique à l'époque ezalaki kaka lokola bavieux moko boye. Bavieux moko oyo basali écurie na bango oyo bamusicien. Mais aujourd'hui Wenge esali ke mwa bobangi ye longwa na bajeune baaffronter musique, basala mpe lelo ke babanda obeta masolo ya musique. Donc pour moi, ce que je peux dire, séparation ya Wenge eza mpe moko oyo epesi lisusu vraiment valeur ya musique congolaise na monde entier, donc sur les quatre coins ya monde entier. Ememi mpe lisusu vraiment ke bato bareconnaître musique congolaise. Bon, séparation ya Wenge, Wenge epanzanaki, epanzanaki na deux grandes parties. JB akendaki, amemaki bato na ye, taki président. Wera mpe amemaki mpe bato na ye, mpasi bakomaki mpe président. Na nsima séparation na bango, bazalaki bandeko, bavandaki esika moko, baliaki esika moko, mais ebotaki polémique ya makasi oyo biso toyebaki. Wera na JB bakopesana mbote te, Wera na JB bakovanda esika moko te, Wera na JB bakoki kolia esika moko te. Est ce que bokabwani wana esengaki kaka fale bakabwana ndenge ya mabe bongo, bakabwana, baswana, epesaki mpena rage monene na kati ya Congo? Toyebaki makambo yango. Selon yo, kokabwana na bango, oui, c'est bien, moni olobi ke esalaki ke musique ya biso etombwama. Est ce que mafinga wana, koswana wana, polémique wana oyo bazalaki na yango wana ya mabe, ntina kobomana, mpo tomonaki pena omona pena ke fan ya Wera akokoboma pena fan ya JB, esalemaka na kati ya Congo mayimo. Solo to nde nini okoloba? Oyo yango na olobaka kaka, ezalaki moko ya force, ezalaki moko ya force oyo musique wana epesaki. Donc eza nga moko mpe naza victime ya bamakambo wana, parce que y a des gens aujourd'hui, même tokoma koleka na banzela, topesana mbote, mais to mosusu amitié oyo tozalaka nango vers les années 97, 98, ezalaka lisusu te. Pourquoi? Eza cause ya baséparation ya Wenge. Donc ya fois ezalaki biso na avenue, omona avenue oyo eza ya bato ya JB, avenue oyo eza ya bato ya Wera. Donc déjà on a mis le limite, tokóma déjà na balimite, tokotaka vraiment séparation moko ya makasi. Donc ekotaka même ntina bafamille. Donc wana elingi kolakisa mpena ke force oyo musique wana ezalaki nango. Nde kaka nakoloba ke bakabwanaka na mabe, bakabwanaka na bolamu te, bakabwanaka na bolamu te. Bon, ya fois peut-être ezalaka ke non, mutu kokabwana, donc mosusu mwana alongwe mpa baparent mpo akoli, azwi esika na ye, akomi kosala vie na ye. Mais séparation nyonso eyaka parce qu'il y avait un problème là dedans. Donc jamais nga na Dimitri toko kowela eloko moko te. So tozalaki na idée osala eloko moko, soki tokabwani, donc c'est que y avait un petit chose moko na kati wana oyo esali ke biso to se séparé. Entre Wenge ekabwanaki, tomonaki JB Mpiana akendaki, Werrason mpe akendaki. Werrason était parti avec Adolphe Dominguezi, Didier Masela, Ali Mbonda. On peut citer aussi Frère Richard de Poule, parce que Frère Richard de Poule azalaki mpe moko ya badernière poulain oyo akotaki badernière recrue ya Wenge Musica BCBG 4x4 tout terrain. Donc azalaki dernière barecrue oyo bazalaki wana. Et en ce côté tomonaki mpe JB akendaki na ba Blaise Bula, ba bafande, ba les solistes, ba Makaba. Donc bakendaki moi vraiment du groupe ya bato ebele, batitina, disons bakendaki. Et puis ntango ekomaki maintenant, ekomaki likambo ya force, ke koto alakisa force naza yango, koto mpo alakisa aye. Maintenant esalaki retombé wana, ekendaki epai ya bafanatique. Bafanatique sikoyo ekomaki ke parce que babiso tozalaka bafanatique ya Wera. Donc disons à l'époque là déjà, kotala Wera na Wenge BCBG, totala ye, bon, je vois un vieux moko boye beau comme ça, noir, et puis comme, donc déjà nazalaka fanatique na ye. Etango Wenge kabwani, babiso oyo tokendaka bakota Maison Mère, ya des camarades oyo bakendaka kota ya JB, eyaka kocréer vraiment polémique là. Maintenant à cette polémique là epusaka bango, ebimisaka bango, tomona baaffronta bagrande salle, baaffronta baBercy, baaffronta baOlympia, bapalais de sport. Donc on a vraiment parlé de la musique congolaise, diaspora vraiment congolaise etalama, eyokanaka makasi avec cette séparation là. Et puis na kokende polémique là, bon, pour moi j'allais juger bon. Pourquoi? Musique même totalaka même na libanda, omona ba Jay-Z, ba Chris Brown, ba Lil Wayne, il y avait aussi des guerres, il y avait aussi des guerres, des polémiques. Donc ce sont déjà des polémiques entre autres que bon, polémique ke nga naleki yo na oyemba, nga na danger, nga na beta disque boye, yo beta te. Donc cette polémique wana, mais sikoyo eyaki kokende nde sikoyo makasi epa bafan. Fan ekomaki ke non, fan na Jiba okofinga fan na Wera te. Donc ntango fan na Jiba ofinga fan na Wera, donc directement fan ya Wera mpe faut aclate yango. Yango mpe eza esu moko oyo ememaka esprit ya baporte parole, ememaka. Tomona basankara Bekuta, tomona bablaise élément, tomona bablanchard Mosaka, bave na biso baroger Ngandu. Mais soki ozongi na kala, omona vraiment eloko wana ezalaka te. Donc séparation ya Wenge enovaki mwa ebele, enovaki ebele, mais ke bainjure, bamakambo wana nyonso ndenge ekoti, bon, pour moi namonaki yango nyonso wana dans l'ensemble, nalobaka ezalaki force, ezalaki ya force ya kopesa lelo musique. So tomoni ke musique congolaise eza libanda, eza kokota partout, c'est grâce ya séparation ya Wenge Musica BCBG 4x4 tout terrain. Merci na bandeko bozo na biso. Bozomona ke ndeko na biso Ange Noir ayebi vraiment histoire, azalaki avivra mpena makambo yango, azopesa na bane, azokabola mpena bato nde bakendaki, azotanga. Ezala mpena malamu bosabonner massivement na chaîne na biso Canal de Sage, parce que wana nde boretrouve bongo émission ya Canalise oyo tokocanalize, tokopesa maye oyo tozokanisa, maye oyo toyebi. En tout cas, bosabonner massivement et puis liker, partager nos émissions, ekosala biso malamu. Tozokoba na ndeko na biso na suka. Bato oyo balanda biso balingi bacomprendre, mpo na yo, polémique ya musique eza malamu to eza mabe? Non, mais pour moi, polémique dans la musique, moi je trouve ça normal. Hein. Moi je trouve ça normal. Pourquoi? Bah, les artistes profitent sur ça. Les artistes lui-même doivent, bah, profiter en ango. Donc, tant polémique, on les a et permettre actualité zala, lisolo betama. S'il n'y a pas de polémique dans la musique, na monaka nyonso, pour moi, na monaka nyonso eza ya kolala. Soki lelo JB, entre guillemets, aza na mwasi, azoyokana te, aza actualité te, parce que ye na oyo esi babongisa. Eza moko ya baraison. Peut-être tokóma, tomeka mpe kokende par rapport ya basujet todéveloppe yango. Nalobaka, napesa exemple direct ya JB Mpiana na Werrason. Tu vois, pendant que Werrason na JB Mpiana se parle pas, ndenge biso nyonso toyebi, soki babandaki kosolola na kuzu, toyebi te. Mais aux yeux de tout le monde, comme ça ya komona ke bapesani mbote, basalani boye, pour moi naloba yango ekitisa musique na bango, ekitisa musique na bango. Pourquoi? Eza lokola lelo omoni biso bakinois, toza na bacongolais en général, toza na esprit moko boye. Tomona yango même lelo na match Vita Imana, soki ebeta, tomoni kaka joueur ya Vita yamba na joueur ya Imana, ah, faux match, match moko oyokana, bayokani, bakosana biso, okende mpe match yango, ntango mosusu babeti na bango normal, basali 1-1, etikali na mutu na biso, ah, faux match, match yango bayokanaki. Pourquoi? Parce que déjà bamonaki ke joueur oyo na oyo bayambani. Mais na Europe to mosusu, omona Messi na Cristiano bayambani, babeti mpe match, ya pensée ya basupporter na bango eza même pas na pensée na biso. Donc psychologie na biso déjà ekenda bongo ke ah, Wera na JB, donc c'est basolo déjà, donc c'est que y a rien encore ya koaffronter bango, kokumisa bango nso, parce que polémique oyo tosala esu ndeni, tofinga na esu ndeni, toloba ndeni ke Wera aleki to JB aleki, pendant ke bango moko bavanda na bango esika moko, baasola. Donc eza déjà pensée oyo etikala na esprit ya congolaise. Donc maintenant, pour garder ça, pour gagner, pour profiter sur ça, donc bamusicien na biso, soki baosololaka na kuzu, ah, c'est mieux. Mais aux yeux de tout le monde, pour moi, nga naloba eza moko lokola ya ba réussite, ya ba succès na bango to ya ba carrière na bango. Donc ce que je peux dire par rapport ya JB na Wera, déjà ba exemple eza ebele, ba musicien baza ebele, peut-être tokoma tosolana. Mais pour moi déjà naloba ke Wera na JB lelo soki baza na se, eza grâce ya ba réconciliation na bango basala na aux yeux de tout le monde. Vraiment, so bakóma na se, c'est grâce ya réconciliation basala ositoma. Il fallait batika yango. Te, bongo batika yango nano, bongo bademere nango, bongo biso bafan lokola toyebaka te nini ezoleka biso, ntango tomona kaka bongo, ezosala biso plaisir. Vraiment, oyo ake mopanzi na ye, JB bake mopanzi na ye. Epa JB, il a eu aussi des départs. Bakendaki lisusu, bablaise bula bakendaki, bakosala oyo ya bango mpe eloko ota. Wera mpe baadolphe bakendaki, bakosala bango eloko. Est ce que parle mpe baséparation côté ya Wera, omingi mpe kolobela yango, olobi mpe séparation côté ya JB, bandeko bayeba mpe lisusu yango? Ouais, séparation wana yango moni nga na olobaka ke baséparation ya Wenge ezalaki moko ya baforce. Déjà ntango tomonaki na BCBG départ ya Blaise Bula, l'ingénieur Selebu que je salue, Blaise Bula déjà ayaki koinnove, ayaki koinnove na album Pondération 8. Pondération 8, c'était en 1999. C'était vers les années 99 ou 2000 comme ça, si nabosani te. Ayaki kobimisa Pondération 8. Avec Pondération 8, tout le monde a déjà Blaise Boula ayaki lisusu koinnover. À part Blaise Boula, on avait parlé de Petit Rigen oyo auti kotika biso année récemment awa, mpe ya son âme. Donc ebimisaki déjà Petit Rigen. Donc tomonaki lisusu déjà eloko mosusu grâce, ouais, donc grâce ya séparation wana. Donc ça avait aussi donné aux gens goût ya comprendre, ya oyeba lisusu. Et puis tant toyomona lisusu ngambu ya Adolphe Dominguez, il y avait un départ, il y a Adolphe Dominguez. D'accord, découvrir les artistes comme ba J3, te découvrir ba J3 avec Blaise Boula, tu as comprendre les sous moi ba makambo ebele pe avec le vieux Adolphe Dominguez. Donc il y a moi nga na lobaka ke ba séparation wana ezalaki moi moko oyo eza ko innover. Pour moi, nga na mona yango mabe te. Nga séparation na mona yango mabe te. Séparation ekotaka kaka po ebimisa pe mwa moko oyo eza koya oyo to découvrir lisusu sens ya musique wana. Donc c'est ça. Voilà, séparation eza mpe moko ya babien oyo ndeko na biso mpe Wata asala vocal moko abi ata kutu liwa mpe. Liwa mpe eza solution na malade ezowumela, kokabwana mpe solution na bolingo ezotambola tengu. Donc voilà, c'est ça. C'est un peu ça. Nde nazali continuer kos'abonner. Nazomona bandeko bozos'abonner, eyesala biso ba vrai bien. Bos'abonner parce que émission eza vraiment ya malamu, ya motuya ya biso, parce que tozokomeka mpe kolobela bapoint nyonso. To tobaki tolobela sur le plan politique, sur le plan culturel, sur le plan, c'est pas moi, économique, partout tolobela. Mais tolokende thème par thème, sujet par sujet. Toluka mpe tosangisa mpo epesa mpe mbelinga te, parce que avant toloba boye, tosalaka ba recherche avant teke liboso no. Tomeka mpe koluka koyoka mpe, parce que tobimisa mpe oyo toyokaki mpa bato mosusu ndenge biso tokanisi. Voilà, tozokoba na yo. Oui, mopanza Wera, après génération wana ya baAdolphe, to bacarbone bake, plus tard toomona départ ya bapionnier ya Maison Mère. Tomoni baBilton, tomoni baFerre Gola, tomoni ba JDT Mulopwe, tomoni oyo bakenda kosala Les Marquis. Wera mpe akitaki mpe mwa ya moke, bango bakenda kosala makambo na bango. Me tokota mpe Les Marquis yango wana, Les Marquis. Donc bango bakenda kosala mpe eloko na bango, mais tokota mpe na makambo na bango. Mais tomeka mpe loba mpe séparation wana oyo bango Wera basali, tomaki mpena ke Maison Mère ekabwanaki mpena en deux poids, mpena ekitaki. Est ce que wana mpe ezali mpe kaka malamu? Bon, yango mpe na koloba ngo, eza kaka deux poids deux mesures, comme bakoloba. Donc à chaque séparation wana, omona kaka bando parler kaka sur Werrason et JB Mpiana. Na omona ntango ya kosala départ ya Les Marquis et kota JB, tomona bapipi yo, tomona kote, tomona bapipi yo. Donc au départ ya Maison Mère, ntango bakosala Les Marquis, il y avait Bill Clinton, il y avait Ferre Gola, JDT Molopwe, Serge Mabiala, ba non, comment, japonais. Donc oyo bakendaki bameka mpe kosala bamakambo na bango. Et de là, omoni déjà il y avait dernier écrit oyo ezalaki lokola héritier oyo baFerre batikaki, c'était la personne de Héritier Watanabe. La personne d'Héritier Watanabe a donné aussi la force avec Werrason. Pourquoi? Parce que quand on voit Ferre Gola, on voit JDT sur le même podium avec Werrason, au moins déjà que eza calé. Otali mopanzi wana, Bill Clinton, Seleyo. Et puis Bill Clinton azalaki animateur phare ya orchestre, azalaki animateur phare ya orchestre. Seleyo, c'est juste accompagné. Et maintenant Wera ayaki kolarguer directement après départ wana ya Le Marquis. Ayaki kolarguer, il y avait un générique, il y avait un maxi single oyo ayaki kobimisa, c'était Alerte Général. Alerte Général, tomonaki comment Seleyo avait donné son tout. Voilà. Peut-être to mosusu omona mpe ke Bill Clinton, pendant que Bill Clinton il était là, azalaki un peu étouffé. Donc après séparation wana, toyo omona ke force nini ya Seleyo. On a encore découvert la personne de Roi David. On a aussi découvert la personne de Roi David parce qu'il y avait séparation Bill Clinton. Si Bill Clinton peut-être asalaki mpe départ au sein du groupe Maison Mère, peut-être peut toyoya koyeba Roi David. Donc toyo découvrir Roi David. Après Roi David, on a aussi découvert des Kene Kene, de beaucoup des animateurs qui ont passé. Et on a découvert force maintenant, il y a Héritier Watanabe au sein du groupe Wenge Musica Maison Mère. Il a donné son tout. Parce que tobandaki komona ke ah, Werrason, quand Werra chante, tomonaka yoka kolela ya bana, voilà comment tu as grandi. Tomona Ferre oya na intervention, tomona JDT, tomona Babindombe, tout ça. Et Héritier Watanabe a eu cet engagement ya kopesa vraiment de nyonso ya ye, cette volonté avec Seleyo, toya komona ba Olivier, ba Miel de Son baye koya. Et puis il y avait un vent moko lisusu eyaki koya ya Werrason, aya kobenga bamama ya sika, temps présent. On a vu de badéplique, bafabrigaz, tout ça qu'on sort là. Donc omona eza kaka moko ya baséparation, ya baséparation oyo osalaka force ya kodécouvrir bato ezala. Parce que pour moi, naona bake soki badépart te ou baséparation te, peut-être toko découvrir bato mosusu te. Mais oyo ezosala mpasi eza kaka ke baréconciliation nde ekosala bango bakita. Pour moi, nde ekosala bango bakita. Là, je sais pas, ekosala bango bamata. Voilà, là je dis un grand merci à Lucie Amunazo pour l'assistance, merci, parce que Gaza, so mon loba ilo mo boy, ayebisi nga loba boy. Donc ezali Lucie Amunazo. Merci na Milolo Liliane na assistance na bino, et pourquoi pas merci à mon papa Apo Bongagno, merci parce que il est le mouton. Moi aussi, je profite pour saluer papa Apo Bongagno. Voilà, évêque de ça la fait son beauté et ça la bien. Na repose la de Sami Check. Les tout derniers Moutabongo. Voilà, le autre ça pour canaliser kaka. Tout ça ko kaka parce que canaliser ensemble. Voilà, ensemble. Donc tout la minute, mais en tout cas moi pesa biso temps. Et avec cet confinement, tokoba nosala ata une heure, biso bato bavanda bacomprendre so mpo toloba makambo bien. Voilà, kitoko mingi. Voilà, na ngambu ya les marquis, bakabwanaki lisusu, bakendaki mosika, basali mpe pas une année, mais non, on a des, ils ont dépassé. Au-delà une année. Voilà, merci. Sikoyo au-delà, mais bakoko mpe ba 3 ans te. Une année. Bato basepelaki na bango makasi, babetaki eloko na bango wana mpe epesaki. Sikoyo kokabwana mpe mpona yo mpe kokabwana mpe ezali mpe kaka malamu, parce que mpo na ngai, bacongolais tout basepelaki na kokabwana bango te. Ils avaient vraiment vraiment regretté na séparation na bango. Sikoyo nayebi te, séparation wana mpo na yo eza mpe kaka ya malamu to mpe ndenge? Donc pour moi, si je peux dire que séparation, il y a les martyrs, ça a aussi donné courage, ça a donné aussi envie. Pour ça, na bato mosusu oyo bakoma baleader. Séparation les marquis déjà epesaki force. Pour moi, déjà epesaki force rôle ya bato. Lelo tomona Fally Ipupa asala musique, akoma mpe asala carrière solo na ye. Bon, du moins déjà nga, par rapport ya baanalyse na ngai tant que analyste, natali déjà ke ezalaki mpe moko ya basens déjà, parce que Fally Ipupa, ntango monde ale marqué kabwana, tel que JDT a cartonné, asali banzembo baexamen kangi, asali banzembo ba ayembela bave na biso bakinwani, donc kangi. Donc déjà etel or ye lokola ayembi boye, nga mpe seke so nasali ekoyemba. Séparation ya les marquis esali ke Ferre Gola akende kodécouvrir qui est Quartier Latin. Ferre Gola ake kodécouvrir Quartier Latin avec coaching ya Ferre, ya les grands Mopao, Koffi Olomide, et a aussi participé, a eu la chance, il y a le chance ya ko ya koyemba na bamodogo, ya koyemba ensemble na bafali, na bagibson, avec des Montana Kamenga. C'est aussi découverte, ezalaki chance mpona na Ferre Gola lelo na musique na ye, raison pour laquelle omoni ke Ferre Gola, si Ferre aoyemba, si Ferre aosala musique, azalaka na facilité. Parce que pourquoi? Ferre Gola a récolté Wenge, a récolté les marquis, a récolté Quartier Latin, parce que au moins na Quartier Latin, c'est odemba, la rumba, comme tolobaka. Donc c'est du tchatcho. Ferre Gola siko azwi chance ya kozwa makambo wana nyonso, kosala mélange wana. Yango omonaka lelo force ya Ferre ezalaka, si Ferre aosala odemba, aosala rumba, force wana ezali. Donc pour moi déjà, nakoloba soki eza lisusu moko ya bachance oyo esalaki ke ebimisa to découvrir ke après le marquis, il y avait des séparations. Ferre Gola quitté, a signé, non, comment, il y a dirige déjà, il y a départ déjà, il y a Fally pour au sein du groupe Quartier Latin. Ya yaki nango mpe na ndenge nde ya kosenga mise en disponibilité, mais c'est déjà une séparation ya kokite, peut-être sage qu'il était avec le producteur David Monso. Et c'est ça, c'est ça aussi le problème yango, c'est ça aussi le problème. Soki Fally mpe un jour amekaka kozonga na télévision, alukila biso su mot français mosusu oyo eza koprolonger mise en disponibilité na ye, parce que Fally Ipupa déjà avait un groupe. Comme moi aloba toujours que groupe d'accompagnement, mais là je suis pas, parce que groupe d'accompagnement, c'est toujours avec même les mêmes artistes. Donc c'est déjà Fally Ipupa asali départ na ye, contrat avec M. David Monsoh, a donné aussi le goût à Ferre Gola. Ça a donné aussi le goût à Ferre Gola d'aller chercher monsieur les producteurs brazzavillois, les noms ezokimanga, basigné na contrat mpona kosala disque na ye oyo ezalaka qui est derrière toi. Et ça a donné aussi le goût à Fabregas de quitter Wenge Musique à Maison Mère, de découvrir Fabregas avec une disque Amour Amour, parce qu'on a découvert Fally avec Droit Chemin, on a découvert Ferre avec qui est derrière toi et aussi découvert Fabregas avec Amour Amour. Mais avec Fabregas aussi, on a découvert les artistes comme des Thierry Mugler, des Mobé, bon, des Ibrator aussi. On a aussi eu le temps de découvrir. Pourquoi on a dit qu'il y a une séparation, on a nde tosala badécouverte, tosala badécouverte. Bon, mopanza bapipiyu vi na bango mpe tobetela yango te. Non, pipiyu bazwaka vraiment chance te, bazwaka vraiment chance te. Pourquoi? Yango mona balobaka ke na musique ya Congo, bamusicien babimaka au sein du groupe BCBG bazalaka na chance te, bazalaka na chance te. Pourquoi? Oui, peut-être ils ont 90 ya raison, 10 ya opesa bango te. Pourquoi? On a vu bafande bafande babimi, babeta badisque ye na ndeko na ye. Donc c'est meilleur disque oyo nga nazwa vraiment temps oyoka yango, nayoka banzembo. Ah, c'est bon. Il y a aussi le cas ya Emile Alias. Emile Alias au sein du groupe, ntango ayaka obima quitté, asalaka mpe disque na ye, nayoka disque wana avec le producteur Johnny Augusto Passeport Rouge que je salue depuis Hollande wana na ville ya Zivol, na bave na nga bacheri Congolo, basivi Sewomo, baprophète Ginkanga. Donc tozalaka mpena tozwa disque wana, alingai même aproduit disque wana ya Emile Alias. Donc ezalaka na banzembo mabe te, mais lokola bazalaka na 90 ya malchance au sein du groupe BCBG. Lelo napesa su exemple, y avait un artiste, Mignon Abraham. Sort ya Mignon Abraham eza ti lelo. Sort ya Jide, ya comment, ya Shai Ngenge eza wapi? Donc de même sort ya Gino Caporej eza wapi? Ocomprendre? Donc baza vraiment na chance te na ngambu wana. Mais lelo so tomonaka na ngambu ya Maison Mère, tomonaka aza mwana bachance ebele par rapport ya bamusicien ndenge baza koévolue. Wana sikoyo namoni ke séparation na bango eza nde mabe, parce que séparation na bango eyekende pena na bashite kaka na bashite. Ezokende na bashite te, mais sauf que peut-être baza nde na chance te, baza nde na chance te. Mais tozodécouvrir bango, omoi teke todécouvrir bajino à grâce ya Gino, todécouvrir bato ebele ebele. Grâce ya Mignon Abraham aussi, on a découvert bamusique ndenge nini. Y avait un chanson moko ayembela badani Baramoto, toyokayoka banzembo wana, todécouvrir mpe batalent. Donc todécouvrir mpe bamirage avec les marquis, bakomaka ya moko na baquartier latin et tout, tout, tout comme ça. Voilà, merci na évêque Mesavi. En tout cas nazomona peno ke moto peno oza pena analyste, parce que ozopesa masolo, ozoexpliquer les pour et les contre ya makambo yango, ozomeka mpe ozongisa biso na nini tolobaka ces années là. En tout cas, merci beaucoup de s'abonner massivement na chaîne na bino. En tout cas, boyebe, bolike, bosabonner, surtout émission oyo canalise. Toyesi bino que bozalaka na biso. On doit canaliser ensemble. Donc, on va canaliser ensemble, et vous et nous, nous allons canaliser. Donc bacommentaire na bino, nase bino l'autre fois, botikela na biso basujet. Ah, bolobaki boye, ezalaki boye te. Sikonga nalingaka motu moko atikela, atikela biso deya basujet trop. La neige boucle, dans la neige boucle depuis Australie, je te salue. Ah, la neige boucle depuis l'Australie. En tout cas, napesi yo bambote ebele. En tout cas, okola bakokololo na yo. Voilà, tokokobali okende, namoni tosuka kaka na Wenge po na minute na ndenge lumière ezokita Congo mpo limbisa biso, parce qu'on va arranger donc. Ah, on doit améliorer grâce à vous, grâce à vous. Ouais, grâce à vous. Donc, parce que namoni lumière ezochite. Botenir biso vraiment rigueur. Totika nano wana, parce que évolution de musique eza ebele. On va parler sur l'évolution musicale, tokosuka nano wana mpo mbala nsima tocontinue ti na ndenge mpasi oyo tokomi lelo. Donc évêque Mesavi, lelo vie musicale na biso, bato babimi ebele grâce à baséparation wana nde tolobelaki. Me kasi bato baona na biso na minute oyo, ozotala caméra, ozomeka mpe kolancer message na baartiste oyo bozwa occasion ya kolanda biso. Par rapport à maye nyonso tolobi awa, parce que ngai nazomona musique na biso ole ekontinue kaka komata omata, ekomi osala bafluctuation tolobaka na économie, emati ekiti, emati ekiti, mais tozoyeba mpena nanu te. Tomeka mpe koanalyse mpe toyeba bacause oyo esalaka tomati tokiti. Tomeka mpe kolobela yango l'autre fois, eza mpe parmi basujet oyo tomeka kolobela yango. Conseil tokopesa baartiste musicien oyo bawana na biso nde tokomona musique na biso esala nanu boye, conseil nini okopesa? Bon, si nakoloba conseil, bamusicien na biso, bango nyonso baka bagrand prêtre, bango nyonso baka bayeba, bango nyonso baka batimba. Donc pour moi, nakopesa bango conseil te, mais je vais faire analyse pour moi et puis bango baoyoka. Etant bayoka analyse wana, soki bazwanga comme conseil e engage bango, soki bazwanga mpe okoka conseil te, ekoengage kaka bango, parce que bango deya baka na kotimba trop. Ce que moi je vais ajouter par rapport à la musique congolaise, musique congolaise eza kokita vers les années 90, 2000 jusqu'aujourd'hui. Soki totala musique na biso l'an 2000, en 2010, 2000, 2015, ezalaki musique moko vraiment ekomaki kovarier, varier, varier makasi, mais pas vraiment tellement qu'aujourd'hui, avec aussi une nouvelle technologie oyo ekoti mikolo, vu que CD tekama lisusu te, cassette ya lisusu te, eza vraiment rare. Musique ekoma sur des plateformes, ba YouTube, Instagram, ba streaming. Donc nde musique ekoma otekama par rapport à ba iTunes. Bamusicien bakomi trop concentré sur la vie, sur makambo les faire musique bato bayoka. Lui peut-être doit larguer eloko moko boye, loyenge loyenge kaka, peut-être etalami etalami pour mpo na ye. Soki etalami etalami bongo, donc il est déjà grand, donc il est déjà grand. Peut-être avec ba baépisode de koya sur la musique congolaise, on doit parler, parce que nayebi ke déjà lobi tosala deuxième épisode ya oyo, parce que lelo toya premier point oyo toosisa déjà. Eza ke bogarder vraiment sens ya musique. Pour moi, c'est que je peux dire que musique congolaise, pour ezala bien, pour tenir baku nango vraiment etombama lisusu, il faut toujours garder des polémiques, il faut garder des polémiques. J'ai pas dit que garder des rancunes, il faut garder des polémiques loyales, ke nga naleki yo, nga naleki yo te. So tokomi tia kaka ke yaka danger da biso nyonso, tokomi calculer kaka danger ye nde. Donc musique na biso ekozala lisusu na force te, parce que comparaison esila. Tant comparaison esilaka, eza ke moto atalaka déjà: ah, ça va, napema nanga, parce que y a pas comparaison, eza lisusu te. Donc c'est ça ce que moi je peux dire, que bagarder vraiment polémique wana, bagarder force wana, amour wana ya kosala musique. Ok, merci. Vomé la concurrence loyale. Soki tozosala concurrence wana, esalaki toke mwa liboso te. Ngai aleki, ye aleki ngai, tozoswanela likambo yango. Ngonge nazopesa le mieux eza kati na ngai, esalaki musique na biso emata, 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 emata. Merci à tout le monde, merci à tous les abonnés qui étaient scotchés, bétonnés, cimentés na chaîne ya biso Canal du Sage. Abonnez-vous massivement, massivement, et puis partagez nos émissions, likez, faire mpe abonner bato mosusu quoi. Yo s'abonner esi, bato bas'abonner lisusu, ekosala biso mpena ba vrai bien. Tozotikala awa na opesa évêque, apesa mpe mwa 2 3 personnes bambote, parce que ngai nabaki mikolo naolinga nazwa liste mosusu ya sika bato mabanga, parce que naza na bango su te, parce que depuis confinement namoni mutu moko te oyo azobenga nga po atuna nga ata santé eza ndenge nini kuna. Namoni mutu moko te wana. Mais nga au contraire, mwa lisolo, mwa mbote nazosala na okoma abeti yo vie, eza kaka mbote apama, ye abeti yo kaka vie. Donc nazolinga nasala liste mosusu ya sika oyo bayanga, bokomela nga na banimero eza wana, bokomenga inbox, comme ça nakobeka mpe kopesa bino, kopesa bino. Bon, évêque, un dernier mot, mabanga soki ezali po tosukisa no lelo. Non, dernier mot, merci à Dimitri Bongania ndenge odisposé temps po tomeka un peu kocanaliser ensemble. Merci na Paul Olenga, ya Mama Trifen Yala, et pourquoi pas Dorcas ça depuis États-Unis, baolanda biso, ya Jonas Matuidi wana, eza moko ya bapartenaire oyo bakosungaka biso po toluka un peu kosala misala oyo kitoko. Merci ya Dodo Mbenza, ah, Dodo Mbenza, vraiment merci beaucoup, merci beaucoup. Bapromesse na yo oza kosala mpe oza koréaliser yango, toyebi ke bamatériel ezoya kala mingi te. Merci ya Dodo Mbenza, merci na Johnny Auguste Passeport Rouge, merci à mon petit, moi je l'appelle Général, ya olanda biso depuis Afrique du Sud, ya komenga trop, alobi nga mpena na partager na osala boye. Lui c'est Gianni Versa, c'est Poutine. Donc quand Poutine parle, tout le monde se tait. Donc, et pourquoi pas ya Adley. Eh, Patrick Adley depuis aussi Johannesburg napesi yo mpe mbote ye pakomela ngama trop. Patrick Adley depuis Johannesburg, merci à, aussi à Yoshi Bangura ya, eh, Yalala, merci à ya Lisi Munazo, napesi yo mpe mbote. Merci ya à Liliane Milolo Mantumba, ah, Mantumba de moi-même, eh, donc nakaboli na moto te. Merci na bandeko nyonso oyo bazwi libaku ya kolanda biso. Merci ya Rilmat la reine, merci ya Keren Matondo Mbimbu depuis Luanda, et pourquoi pas Keren Mayala Allegri ya oyo akolanda biso, eh, depuis Belgique wana. Merci ya Dimitri Bonganya, merci na baabonné na biso nyonso ya Bonganya Media, merci na baabonné na biso ya Planète Vérité TV, merci na baabonné na biso ya Canal des Sages. Natondi bino botondi, tokutani na numéro oyo ekoya. Merci na bino nyonso bolingaki biso. Ndenge naloba toujours, insiste, bosabona. Tala makambo oyo tokenda ngo mosika, nakosa bino te, tokobana kocanaliser à tout moment. Ezalaka mpe Yoshi Bangula akomi un peu retard, mais motu moko na biso nayebi te, omoni mpe écran mo tokoyeba nde biso okoti. Voilà, tokutani mpo mbala nsima. Ok, merci, portez-vous bien. Allez, à la.